lobby Kamamba qui boy. Au lobby. Chef d'orchestre bat. Azaki boy. Na mutu ba benga ki boy. Bon siko nga lobby boy. Toke ne siko toke normal. Donc on appelle les lona ko loba Kofi aza boy papa Wemba. Dans lobby? Kofi azaki boy papa Wemba. Ouais. Parce que Kofi a bêta na vivre la musique attends. Contrairement Kofi a des petits à papa Wemba. Obi apport. Il y a Kofi Olomide na disque à papa Wemba. Papa Wemba tango basali dislocation à lisanga na bango orchestre basalaka. Papa Wemba longwe. A comme na mbara de choix ya kobimisa banzembo. Abenga Kofi Olomide. Les Rambo, est-ce que zande ni omoni nde na zaboye na zana problème moko to kabwena baninga. Ba français balora tout débit est difficile. Mais débit à papa Wemba ezala difficile te. Pour Kofi Olomide apesa ye nzembo oyo esala succès. Zolu kabata vivre la musique na problème mais okomi kuna. Pe son nom papa Wemba, molimo na dérangeant côté. Bato m'a dérangé fait beaucoup le thé. Molimo fait beaucoup les gens conscients. Donc ngo papa Wemba donc ce qui Kofi a été papa Wemba ça succès. Kofi Olomide apesi papa Wemba nzembo belé. Mais papa Wemba a combien Kofi nzembo te? Oui. Ah, mais c'est une vérité. Et ça va nous dire. Kapena boy. Vous t'as boy t'as. D'accord. Kapena boy. Boy signifie travailler kaka. Si comprendre nous autres on a ndenga boy. Te na obenga on la ngala poto ba bantu. Pomba bana mindele musuba zala awa babulaka ye on dit aza danger. Parce que pour la sabango tega zarane le côté on a benga on na munoko na biso. Bana on bana bazala bakanisa nani aza danger. Falit. Babulaka ce aza danger a comment dire ndenge ye a prétendre azali. Oyebinze moko ya dido yogo. Eza na okutu elo monto ko ba no lo. Na uti ko expliquer nini? Na uti ko expliquer nini de un. Mutu o azo sala musala o atangela te nde aza boyi. Ndeti ngai exemple. Na sala menuiserie mais na comment communicateur. Du coup naza boyi. Pour naza parvenir na cop mobo. Parce que mama si aza boyi te nde ni tunanga. Parce que mama si atangela musique na inas. Atangela musique na ite mais batu ba la biso ba comprendre na ko sate. Mama si atangela te yokana no mama si atangela musique na inas vrai ou faux. N'a pas ça cas particulier ya mama chi ça veut dire exception pour la règle la géniose exception là yo parce que exception ya port ya mama si na quartier latin nani dans le cas na quartier latin a sala album dans la mission tout ba le cas na quartier latin na sala album ce album on a ça quand nazo tout na quand on a sala donc pour ça na nini pour ça na au satisfaire ka waze quoi tema bolene lobby ozu coupage pour ça na ka acpela na ocpela te na kombo na yesu pour ça makam nanko Stade de France a fallu. Qu'est-ce que tu en penses? Bon, Stade de France, nazo pensé et ça lui sold out illusoire. Par là, je voulais dire quoi? Comme on dit, sold out penza ya bien. Et mon anaka. Et yebanaka. Et puis vérité. Ata balingi ba falsifier ngo. Et vous l'avez que naza vérité pour erobo ya koza la pirater. Solo la vérité chante enfant, toute la foule suit son essor. La vérité en écho résonne, avec Miguel Niema tout se donne. Give me luck, sweet, treat me sweet. Give me life that flows like a river. Imaginez que vous possédiez une part du rêve américain. Une maison au Texas où le soleil brille et où les opportunités abondent. Chez Dispensation Investment Group, nous pensons que tout le monde mérite une chance de faire de ce rêve une réalité. C'est pourquoi nous proposons des plans de paiement flexibles allant jusqu'à 30 ans, rendant l'accession à la propriété plus accessible que jamais. Chez Dispensation Investment Group, vous investissez dans un bien immobilier et rejoignez une communauté dynamique de personnes motivées, d'entrepreneurs et de coachs experts du monde entier. Avec notre politique pas d'exigence de score de crédit, nous croyons que tout le monde mérite une chance de posséder la propriété de ses rêves. Contactez-nous dès aujourd'hui pour en savoir plus. Dispensation Investment Group. Accédez à votre rêve américain. Dispensation Investment.
investment group. Bami télé, bami télé. Dispensation investment group. Bami télé, bami télé. Solo la vérité chante enfant, toute la foule suit son essor. La vérité en écho résonne, avec Miguel Yemba tout se donne. Bonjour, bonsoir, chers internautes. Merci encore. Ndebo Vandina, ba écran na bino pona kota la biso. Moi, c'est Dis-moi tout avec Mimiche chez Solo la vérité de Miguel Yemba. En tout cas, les gens ont un plaisir. Makasi lisusu Yagoyamba. Mon colonel, les longues jambes. Bonjour, mon colonel. Bonjour, Mimiche. Babi pour changer, ça, ce colonel, tu vas comme général. Oui, grade Mataki. Ah bon? Grade Mataki, grade Bimaki. Non, grade Bimaki, na gouvernement français. Ah bon? Et Bimaki, c'est pour cela, Talaki, Bitumba, on a auto bunda na gouvernement congolais. Tellement na commis international, on a récompensé na bongo, na sengi ba konzi à France, ba merci et belé. Et puis, grade siko ya sikezo bima, oyo, montorola, ça va tout mérite en haut, et ils ont l'artiste Kofi Olomide, les mythes. Na oko masko général major, semaine prochaine. Donc, on a Sabino, on a de la bino, invitation. Boya, bo prendre part, bo soba image, bo talande cérémonie, ya o matza mutu ba grade et les kaka. Donc, ça me fait ça. C'est quand bien. Siko, Kofi, nde mutu, quadra, nde mutu, comment on peut savoir ba grade, siko? Non, ba grade, mutu appelle ça. Féliciter France. Mais grade, au féliciter mon pao. Te grade, et ça rôle la trophée. Ba rôle n'a pas fait sa moto grade, mais ba choisir artiste, moto légende, personnalité publique, moroboy. Aya, asal, on dirait, ba ben, on a français, geste symbolique. Asal, sera un symbole, ya opé ça. Parce que mutu opé ça, la semaine prochaine, et ils ont l'artiste Kofi Olomide. Tout le monde a en place à ça, Ben, comme tu dis, la semaine prochaine, autant que vous avez hippodrome, c'est l'idée, il y a un gouvernement français des alliés. Hippodrome, hippodrome, tu as t'as la lobby cérémonie, on a rigolé quand hippodrome. Pour Baboulaki, hippodrome, to Paris la Défense, to Stade de France. Maintenant, la zagi catégorique, un Stade de France. On va écouter. 39e anniversaire. Il y a quartier latin. On voit comment ça se passe. En tout cas, pour commencer, à répondre à la question na yo, na opé sana no ba bon début de semaine, l'artiste Kofi Olomide, les mythes, ya mama si Olomide, au bazotalanga enseignette moment na palais. Et puis na pesi merci na ba Kofi Phil, ba Kofiette, ba Cindy Love, au tout balingara l'artiste Kofi Olomide, en tout cas na pesi bino ba merci ebele et surtout na pesi orchestre quartier latin, où est totalisé 39 ans, il y a résistance. Il y a existence, pardon. Na pesi vraiment ba félicitations mbélé parce que l'artiste Kofi Olomide vient de totaliser 49 ans de carrière et puis quartier latin sali 39 ans, il y a existence. Donc bravo artiste. Et puis plus pur na lobaka, l'artiste Kofi Olomide seul artiste au monde, dans le Afrique te Congo te. Oyo tina agi ya Kofi azalaka na succès. Ça reste à vérifier. Google Hero, je pense qu'il va du boulot et ça l'a bien. Et puis na pesimbote na famille artiste Kofi Olomide Mobimba, na pesimbote na ya Sandra Kazadi, lisa sia suka dernière cartouche leka mokonzi za mokonzi, na pesi bambote belé na grand frère na Tutu Roba mwana mama Tutu Roba mwana mama na pesi pe bambote belé, na pesi mbote na ya Christophe Kazadi au Pazolanda biso. Et puis bana artiste Kofi Olomide pour que citer Mino Olomide, Miss Keke Olomide et puis Didi Olomide. Sabina cité 3 manègres. 3. Parce que deux déjà dans la pire pluriel. Parce que comme ça te comme excès. Donc on appelle ça Miss Minou Olomide, Miss Keke Olomide, Miss Didi Olomide. Et puis Didi Stone, Del Pirlo Mourinho, na Saint James, na pesi on peut bambote bile. Ainsi que bana tout, l'artiste Kofi Olomide. Bamsu sonate. Dans le but? Bamsu sonate. Suna tangi, nyonso, TV biga atante. Pourquoi ce qui a été kana bana Kofi Olomide? Te na tangi ka ba célèbre.
bana ya artiste mais o bana célébrité pour on attend ba mannequin wana ba défilaka ba Gucci ba Louis Vuitton ba bilo mo ba jarro pour ba na Zara te na HMPT na Kiabité mais mingi za di diston mingi za di diston minu pardon rectification le caboeta minu ça Miss Univers oui to habité na Nzembo 39e anniversaire Miss Univers na Nzembo te na bi boye yokate mama to bandi pena mission bien ngo bebi sango oui c'est mission te Miss Minou Aza Miss Univers ce qui bat koti doute ba ke ko vérifier OK yo bula ko saka libanga ba boka ke tes titres méritocratie méritango 39e anniversaire et puis la personne mbote na mon président Christian Moukoutia trésor public Voando ya mama Judith Naba autoza na Paris azom déjà Kinshasa grand frère propre ya Serge Mbomina Sombateka Mokili Mobimba Madebo et puis les millionnaires congolais et angolais ya Laurent Sokoko autant de choses depuis Angola na PCP ba mbote ainsi que tout au balingara de longues jambes de partout où vous êtes je vous aime beaucoup 39e anniversaire comment ça se passe en tout cas 39e anniversaire à quartier la Tezole ka Kitoko et les Kitoko ba préparatif nango et ça là vraiment bien makasi c'est pour ce samedi donc ce samedi 29 na invité Batou to kutana na Evry pour couronne to ya pena belé na les arènes to ya ko célébrer 39e anniversaire ya quartier latin ça veut dire 39e anniversaire ya bébé à Koffi Olomide parce que moi nata komi papa asalaka moi n'est pas papa bango ça veut dire bébé quartier latin a totalisé 39 ans il y a existence na ye depuis amona moi tilelo en tout cas bengi Batou ba ya ebele et surtout ba Koffi fil kate ba ya ba fanatique pe ba différents orchestres ba ya ebele des orchestres bana wenye maison mère pe ba ya pour Koffi Olomide za parrain ya maison mère ça veut dire bana ya wera musicalement parlant bazaka ba koko par correspondance ya Koffi pour wera son penanda azaka reconnaissant que tant ou dislocation wenge salami azaka na bouli ya okine over na Canada pour bayaka pena musique pourtant ba kabwani o wana ba kenda mo majorité plurielle ya sala moi na moi batumukie quoi mais Koffi Olomide a fortifié et puis a déclaré pour na ya prophétisa en quelque sorte alors ba pena que continuer moi je vais te soutenir et puis lelo voilà les retombées et ça l'aura bien ba wingemen baya parce que parrain azo fêté 39e anniversaire et orchestre naé et surtout orchestre et tout oyo et salama et surtout o bazaka ba boyi ya Koffi Olomide baya bene belé ba fanatique na bango et ça la bien baya kotala place bato bango ba ko kumisa lelo ba uta na bengi bango belé na Evry couronne baya ebelé donc bato ba maximiser pe to ya chabier ba somba pena ba somba billet na biga excusez-moi pour la terme mais surtout bato la biso ba congolais on dirait to s'intégrer na makamususu mais ko somba billet to s'intégrer to somba kaka billet na suka ça veut dire biso kanga bord mo ya na bible mieux vaut la fin d'une chose que son commencement donc nini wana muki wana na esa na no etondite na le bible na sens nini na le bible parce que biso to na esprit na biso mo ya ki congolité Kongola linga mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Alinga kana souka. Parce que bateau baroya na souka. Désolé parce que tu as déjà presque ba billets aussi là. Tu vois tu as ba 8 billets bien 9 billets. Ça doit être combien? Ça loana si j'ai une bonne mémoire, azan a plus de 3000. 3000 na quelque chose. 3500. 3500, 3000 quelque chose. Et cause à 3600, 3700, 3800 mais 4000 d'été. Bon, les mythes, na 3500, kala, on a bachani, on a ici. Na où tu es sûr que tu as combien de billets? Ceux qui pena aux anangana plateau. Et au lobby, ça n'a quelques billets. Et on a le billet. Normalement, il fallait ça. Na où tu vois, ça y est, ba billet, tu as les caca, ceux qui n'ont la mémoire, il y a bien 7 ou 8. Vous comprenez? Donc, ils ont un plateau, tu as comme ils ont constaté na tricot là, tiens. Tricot, ils ont foutu au nyongo, même en colo. Cauchemar. Le 13, tous en à Genève. Ouais. Avec Cindy. Cindy Olomide. Cindy Olomide. Très bien. C'est ça, femme légitime, c'est ça. C'est que bon, là, on est là. T'es comment le laté? Na. Mais si on a vu qu'à Cindy, déjà comprendre. T'es na corrigé kaka te. T'es sur la quadra. T'es bon. On comprend déjà Cindy. Cindy est au bimondie femme celle. Et ça, le gars, vend deux le baté, exemple, yoka.
Et ça, vous vendez solo, Jaël, ba femme celle, au solo, moi si, il y a Kofi Olomide. Ça dit, faut le bata madame Olomide, c'est l'autre. Et si quoi, au solo, quand il va coûter Brigitte doit continuer, Brigitte Macron. Et on a lobby, hein. M'attend tout solo là, non, d'habitude, n'a bien reconnaître. Madame, autant que ça en école, et ça, quand on rentre, honneur. Ok, tu es une grande dame à devenir. Ça souhaite na yo, na combo na yesu, moto nzambe tumba yo. Le 13, ça se passe bien quand même le 13, pour le 13. Ça se passe bien. Ça se passe aussi bien le 13, en tout cas, ezo le kakito ko makasi, otoza na Genève Arena. On a ce que ça concert ya mama si Olomide. Na obenga pena bateau balingaka, Mumongo ya la plus belle voix féminine d'Afrique. Je dis bien d'Afrique. La légende de Mamassi. Bato balingara belle voix naïe. Et à combien de légende? C'est une légende. Ah, d'accord. C'est une légende. Okay. Qu'est-ce que signifie légende? Parmi ma signification, ils ont la carte définition de légende. Parmi ma définition, ils ont la carte légende. Ko booster donc bato balanda rappel makambo yo salaka. Et ça peut na carte ya so bato décrire légende. Ça dit makambo Mamassi a salari comment na orchestre et tout. Orchestre tout bah comment na Cindy na bango. Donc à créer génération. C'est ça. Vous comprenez? Si vous confiez le midal longo na niveau ba légende, il y a comme un mythe. Obiye mtasali banini ke Holanda ba comment Holanda ndenge ye azalaki na. Mais après Mamassi, to comment na ba chanteuse combien na Congo? Et bon Tchembili ya belle ouais. Olobi? Na lobi après Mamassi, laissez les morts enterrer leurs morts, mère. Laissez les morts enterrer leurs morts. To solo là, moi si oyo abetaka ba concert batu baye bazongi banda ku satisfait. Na bi d'être exemple mo normal yoka, na ndinga mabete. Otali sortir suprématie. Différence ni yomo na suprématie na ba disque msou ebima. Thématique. Et puis bien Mamassi na mobali na ye Koffi Olomide aranini. Ba soka intelligence ba instaurer yango na musique. Donc Koffi Olomide azora classe ou atanga un aborde a instaura ngo ce qu'on a kati ya nzembo. Ça veut dire ozoka nzembo na âme. Nzembo ezo loba, nzembo elela, nzembo ezo se sentir que ça caressé. Neti exception moto sali na suprématie. Mamassi a imbi na minère. A refaire rigolo la place au talanga bi. O petit ebi minère ndeni na bana na Koffi Olomide. Parce que moto a comme atana niveau. Ya kolemba na minère. Na artiste masculin kafiri. Vous comprenez? Donc ça veut dire suprématie du premier chanson Tina Suka et ça un exercice na kati so tali oye kokana ote ce que ba yoki yango na ba plateforme ba est-ce que ka exclusivité le 29 oyo na Evry Couronne na les arènes. Ah satisfait. Tu parles du 13 hein? Je parle du 13 ouais. Et puis je parle directement du 29. OK, d'accord. Parce que on a nous le 29 et puis exclusivité et zalasiko na Genève Arena le 13 auto okuta na kuna na bengi batutu o balingaka Mamassi Olomide batutu o ba portail na motema na bango et surtout ba africain ba ya ibele ba camerounais ba malien ba sénégalais ba nigérien ba togolais ba camerounais ta to gagner bango ba ya kaka ba nigérien pas ta to gagner bango na léopard ba ya kaka poto to adoucir bango mutema o ezokaki na ba penalty o nani gardien na biso à longola Timothée Fayoul. Hier on était il y a l'album de Félix Oise quoi qui est sorti. L'homme tu as une conférence de presse. Tu as une conférence de presse en tout cas c'est super. Tout sur la maramba bien taille place au mais tout sur l'actualité. Oh, ils ont exclusivité à Koffi Olomide. Au moins, différence on a sali. Différence on a sali les andeni. Et alors là, tu m'as compter, tu outil na 10. Mbamo kiti 1. Oh, donc tu combien ta masolo batu musuto combien mais il faut ça là artiste ou azada na moi-même wani ni Koffi Olomide. Parce que tu beta masolo nyonso. Ya batu tout. Tu as vu le na konfa album Betty, sali comment on appelle ça générique Moroya très bien. Et ça s'est super bien passé. Tozana, qu'est-ce que t'as
Olobi? Oyo kango. Bon. Ngana yoka biloko mabete. Pour essayer de s'en agouiller yoka biloko kitoko. Siko lo neza mabe. Parla na lina lobanini. Eza lokola mutaolia biloko mobo ilala. Abandaki déjà. Après, ba yeko présenter biloko bien. Alors ça na difficulté à s'adapter na biloko ba ina ngosika. Siko conseil ça mitozo benga ngo biloko bien. Na banda yoka to banda ko beta lisolo ya biloko ya bien o ebela o elexana libomute o eza peri parce que ça album est bimi. Te omoni soki toke en terme neti ya biloko. Balbum eza ba biloko mo périmé. O lexo libomo. Do lia to omela produit mo périmé. Il faut pas dire ça. Non mais c'est en fait c'est moi j'ai suivi hein, j'avais pas na yoka kiango na mona kiango selon yo. Oui, c'est bon évangile peut la selon mutua. Ah voilà. Mais net yo. Oyoka kiango bien. Pogaga o se forcer que oyoka ngo bien. Mais so mena olingo yo kango na boule pena ke o jouer neutralité. Ozano pena na invité quoi. N'importe quoi. Tout ça na Loza passe à l'homme jambe. Bon ça tout ça na Bataclan ya Nokolies. Azana Bataclan. Nokolies nene. Emilia. Ah, pour va nokondi oncle na biso. Abeta pas jonga. Et na Bataclan to c'est d'habitude babeta pas jonga. Excusez-moi. Nokolies excusez-moi na ndinga mabete. D'habitude Nokolies excusez-moi na ndinga mabete na lobi yango. D'habitude babeta pas jonga. Na bulo na pas jonga. Mais oui, ezakuna. Ils en a Bataclan. Azana concert. Bataclan ezani salle pena. Atie date. Ponga na epoto sika salle. Salle. Ah. Ba kena ba norme pena ya ba concert de beta. Bien sûr. Président n'a pas beta kuna. On bi? A beta kuna bisi. Quoi dans pas beta kuna na Bataclan. Sigo na Bataclan ya sani. Azana concert. Atie date na ye ezana Bataclan. Eza je crois le na juillet hein, si je me trompe pas. Ouais. Ah, courage. Musique congolaise, il faut te soutenir au courage. Parce que Koffi Olomide, ngai, nazaka défenseur et artiste, ou aza ambassadeur et culture en Bourg Biso. Quand on parle culture, t'es non développé pour na quoi na soutien. Nga na lobela artiste, ou aza ambassadeur et culture. Ce qui artiste moko songolo to pakala. A ça les logo moko pour na ko promouvoir, to pour na ko faire gagner. To pour na ko faire gagner culture ya mboka na ye en tout cas tant que porte-parole et ambassadeur ya culture na souhaitant pena ba bon vent on vient de boyer quand tu es là on a face à longue jambe sinon tout na nini na comprendre yo d'habitude on a face à bizengi non c'est ça les gars ozo comme là na zim mayele en fait le problème qu'il y a ici hein eza boye il faut un moment un comportement Néo tam tam. Très bien. Néo tam tam à neutre. Pour vous dire que soy lelo alobi non à sala nini conférence de presse il y a Koffi en sala il y a Wazé quoi en sala oh il y a papa chéri en sala donc c'est pas son problème. Vous rentrez dans des polémiques de fois tu ne peux est-ce que penda et l'aura bien yoro comme ça on te passe qu'on a ta quadre. On va permettre à réfléchir. Réfléchir. Ngana zo comprendre est-ce qu'on a yo. Omoni eloko mo PM papi mboma na pese mbote on avait na pire petit mo pao alors ba eloko moko zoba na zoba sangani ba osabu zoba moko mais mayele na mayele so ba sangani ba osala mayele moko so ba français ba kenda sou moi liboso ba lobaka on se sent mieux chez soi ndeti yo ozo se sentir que okoyi na mboka na yo intelligence yango za bien omote pena que t'as pris du poids quand na minute au vimbi quoi na vimbi parce que il faut non il faut savoir dire des bonnes choses et il faut pas non plus bozokota en fait la musique je trouve hein, ça c'est moi hein, ça n'engage que moi je trouve que tozoke on dirait tozo détruit peu musique en biso moko on dirait hein toi souté que oh c'est le Congo qui gagne oh non Koffi obeta nani obeta wata obeta nani soki go nani Fabregas obeta Fali Ferré non on est maintenant de clash donc et là ils ont régné biso kana mora nezara match depuis avant de na clasher wana okumo taxi okumo ko selanga magam naza vivant et au lobby ba ko sela bat bana pantent oh peut-être OK le quoi dit manzaka to OK bien ba ko sela bat bana pantent
mais bato baza en ville Rwanda ité okoselinga makambu okoselinga makambu fali abeta Stade de France nalobi yo za sûr que ngana ko vanda pona dénigrer artiste mo songolo to pakala oazo faire flotter drapeau ya to flambeau ya mboka na en bon terme mais toza obligé ndete que ata artiste moko boye soki ngwanga la muzika manzanza muzika tellement aza congolais poazo beta concert ata zo décrédibiliser culture ya mboka na ye to le baka bravo pour toi ba congolais non faut que on niveau ça part des choses que oeza mabe oeza malamu. OK, d'accord. Il y a le concert de Stade de France. Concert à Stade de France, il y a Fadi. Isa. Nazo beta masoa ba concert. Na beti conférence de presse, na beti concert. Nazo beta na le ozo ça la benga justification. Ozo c'est justifier nani. Nazo justifier parce que ozo talanga, on leur répondre ozo talanga. Bana na limite, misu nanga ozo mona ko ozo talanga comme si na tala bona c'est la question ici là. Bon, OK. Vous à l'aise, vous à l'aise parce que na molo quoi yo. Dino ko sunga na mai. Jamais naza. Pour mailler la boy pour tenir nango, nikela mai ya. Ke bo sa crise. Nga zala pena l'aise ina malaise makasi to mona ko lobi boto kele kasi na yo moko pona molo te zala pena beso ala gizano alenga na zolo si cette question zala l'aise c'est nga na bino Stade de France na Stade de France a fallu qu'est-ce que tu en penses? Bon, Stade de France nazo penser et ça lui sold out illusoire. Par là je voulais dire quoi? Comme on dit sold out penza ya bien et mon anaka et banaka et puis vérité ata balingi ba falsifier yango et golakisaka ke naza vérité po ekoboya kozala pirater mais sold out wana so monyo beno mona ke sold out illusoire ya ba grossiste comme on dit calcul moko tozaka nango na école primaire je pense prix d'achat égale prix de vente moins bénéfice par là na lina le banini ndenge na yebeli ba warrior bazaka munoko ndenge na yebeli ba warrior bazaka balinga kolakisa ba preuve ya makambu po ba convaincre bato to ça na bato sans parti pris à ce que to sur la neutralité et ce moni warrior nini asombi biata na page officielle ata na Facebook na bon ça ramena soit payer billet autant na Facebook na page non na moni billet Stade de France. Est-ce qu'on a proposé question? Oui. La question. On peut poser trop reposer. La question on a auto ajout. Très bien. Na lobi boy. Là na lobi tout à l'heure. Gabi oloba. Au moins ce qu'on oloba no peka. Au comment suka no peka. Stade de France bravo. Tu continues sur ma question. Bravo na eloko mabe. Ozong singa sko place na uti koloba. Mais pourquoi eloko soke ça mabe? Ata Kongola sali yango. Est-ce que on est obligé te ko betaka maboko tandis que ça le kuta. Dis-moi un peu, est-ce que tu ne peux pas juste dire OK d'accord, bonne chance à lui? Je ne peux pas dire OK. Bonne chance à lui parce que c'est du mafia. OK d'accord. Non fonda na beta bravo na mafia. Bon OK, tondimi kasi mafia ba wari. Ezala bona mutu mwa telemi awa. Cyril Kina, Simo Kimbangwa formé. Alati bena Versace to yoji na ye. Ale type moi alati biloko na ba chinois. Tellement sa grand frère na le baga aleki Cyril. Alek le grand frère na Cyril Kina. Simo Kimbangwa. On se comprend. Donc ça veut dire Stade de France wana. Ba t'équipe billet na calculo na betelio to banda go sa na école primaire. Prix d'achat égale prix de vente moins bénéfice. Par là je voulais dire quoi? Ba grossiste ba sombi ba billet. Prix des gros. Yango zo mona bazo publier te. Siko ba détaillant nanu ba komi na accès ya kozana na maboko te. Yango zo mona ngo ezo tourner te na internet. Mukolo ete kama na détail to mona ngo ba poster. Mais tellement ba grossiste ba beta na au calcul to somba dia on a 10 000 exemples na billet moko. Bonga na obule yanga na tsango 15 000 20 000 et loko zo retardé. Ba biyango e koma siko na ba détaillant na ba détaillant ezake bazo kana ba prix bien te muso ba ndena somba on a pris on a rota 12 temps muso ba 13 ka pote ka mambango muso ba kebande to okende to comme la niveau okabe muso de bana na incompréhension entre eux o tsap na lo bon na litama na peso stress na stress au na plateau na yo mbala sima oza na ba choix ya ba invité je vais te stresser na ko stresser
C'est pas possible. C'est une dinguerie. Na seki kotima mi se bimi. Peso pasi. Polo na yaki na choqué. Na peso pasi. Polo bula ndenga na bercé. O tsa ba maquillage, o tsa ba poudre no bule a te fait ya. Tenga cha maquillage c'est papa. Ma mi se bimi. Gila lukela ma ina papier mouchoir ko. Lo tomona ki yo. Obegera. Ayambio. Obegera. Tomoni quadra ayambio. Izaki di tomoni yo. Fukami na invité so comme pasteur a imposé au maboko au leli a lobino likam na litoi. A comme pasteur te mais papa zanzambasi. Vrai ou faux? Papa zanzambasi, papa ko bénir moi na toi ko maudire pe moi na. Ma pasteur te. Mais ça forcément te Osaka Emmanuel Dodi. Pour au délivrer à Batou malgré tout ça là de manière ya moi lokuta. Mais papa ya mutu a ko bénir toi ko maudire vie carrière et le moko boye ya moi na. Bilo ezali bale ko fuka mana kolela. Kofuka mana kolela, agenouer et pleurer. En français. Na mona ko intégrer. Na mona ko intégrer. C'est bien ça. Continue comme ça, c'est une bonne intégration. Chose. Intégration, merci beaucoup. Merci beaucoup. Le plaisir est partagé. Vas-y. Dis-moi alors. Nabi, merci pareillement. C'est ma bête. Au moins, Koffi Olomide, c'est un papa. Un vrai papa. Oyo. Azalaka motema munene. Et puis Koffi Olomide azalaka motema mabete. Oyo le grand frère na ngamona na bombi po ezala li solo mo kati. Aisanga de long. Omoni vierambo. Au fond na ye. Azalaka motema mabete. Problème mo ezalaka na vierambo na bato ezalaka nini? Bato nde ba comprendre Koffi te. Yango différence na biso na ba orchestre musu ezalaka nini? Na quartier latin et loko o primarali bosso, c'est l'intelligence. Na deuxième position, tu es na délire. Mais contrairement à l'orchestre Moussousou, basala nanu délire après ba une intelligence. Yango moni epé sa différence ya maina mafuta. Ne baluba balubaka so ba Congo entre Betou et Baou différence yena. Donc dans le cas qui bataille ba convalescence, mère pour te dire la vérité, na leki na ba étape moko boye. Na tamoké o na bandaki komona na te. Ba tutam susu ba yeba été. Ba bulaki ndeza eka mutu pas si grippe to fièvre. Maintenant comment est-il à niveau ba dialyse? La vérité je te dis. Comment est-il à niveau ba dialyse? Mais ba tumsu ndeko lo baka o fu baloba. O ba yebi na bango te. Mais Koffi Olomide azwa ki prise en charge nanga. Du débit, ti lelo na komi en bonne santé boy. Na komi sous poids, na maiti kilo, le billet mo t'as pris du poids comme ça. Hein, comme ça c'est pas bien. Si le nga lobby par rapport à makam to soya na matoyi, hein, le billet nga pe pour la poids. Mais ce que papa ya bongo. Au moni Mimiche quelque part na vie reconnaissance na vie, ça va bien. Na vie peu importe ma be o mutako sala yo, mais il faut ça la reconnaissant. Reconnaissance c'est font la ba porte. Reconnaissance c'est bénir yo. Reconnaissance et go faire ya ko faire s'asseoir yo na place motam sou oyo. Olinga yo vanda te mais na reconnaissance na yo bakanisi te mwana wana, tsayi wana. Au jupe, au bénéficier pe bato baza derrière yo ba jouir pe. Na yaki juste ko sa papa merci. Merci. Na o nyoso o salaki di débit à convalescence tina suka. Bebi si bambongo. Opesi o repesa. O moninga awa pour te dire la vérité nana papa te mama te awa. Na bena ndeko mote o na ko betela tolo soki score esali nini so esali nini na okime pa na ye potam susu a idenga na zala soigner. Mais l'artiste Koffi Olomide azalo ko papa ponanga na mboka oyo. Mama si aza lokola mama ponanga. Ba o jouer intérim ya ba parents nanga o batikali na Congo. Papa Cyril Mbumina na mama Bibi Matadi. Na sola ki aventure na papa abiso ayebisinga
mikolo na osala prière chaque tongo na pourquoi eza parmi on a soleil pe makamna artiste ko filmé ya litoi na ebisaki yango ke papa biso lobi mutali boso azotsaka na prière na eza yo parce que opesi mwana na ye opportunité oyo batu bazmatela yango mangengenge po bazwa yango mais opesi yango sa mangengenge luzizi la te badara te travail kaka meminga na poto na ekipisa papa merci pour na nyonso o sali nazana oyo akopesa yo te mais nzambe apambola yo abénir yo abatela bana na yo abatela famille na yo abatela libala na yo abatela orchestre na yo abatela carrière na yo nzambe a placé yo place au peut-être yo moko rozala inattendu nzambe a brisquer yo a surprendre yo ata ponanga et ça la bien oyebi ngai nazo réconforter batu ebele o bana Congo peut-être o ba perdre espoir naza a pona ko yebisa bino que tout est possible à celui qui croit. Il y a encore de l'espoir pour ceux qui vivent. Sono bakati yo mutute, il faut avoir un espoir que un jour au lait ça mutu ekoti. Nakendaka plus loin pona ko déchiffrer un peu raisonnement nanga. Nga monde na salon. Na vanda bo jour mon natali parce que nga na Bible na lingaka deux passages. Na lingaka tout est possible à celui qui croit, na il y a encore de l'espoir pour ceux qui vivent. Tout est possible à celui qui croit pour Anine. Tout est possible à celui qui croit en Dieu. Nzamba pesa biso devoir mo bo yondi makaka. Ndenge likambo ko s'accomplir etali yote. Eya na ndoto, eya soki nini yondi makaka. Na ko papa merci na nyoso yo sali. Ngasko na satandaki, wana sko na komi na kolela. Ngasko na satandaki akoyebisa nga eloko moko boye contraire ya oyo ya ebisenga mais ebisengai c'est rien. Je suis ton père, je l'ai fait parce que mutu akozwa en charge a azate soki okomaki na ba niveau mo peut-être po biso tout mon orchestre mo a degré couper la batwa ngana to mona orchestre mo sona beti calcul ou auto kufa kala trop tawa aza so 12e so peut 13e na orchestre moko ba kufa ba 12 ba 13 personnes pour na nini bazola de la soins médicaux ya ba travailleurs na bango PNT nasko confirme midala ndeli soins nanga du début à la fin oza sûr que na ya tena senga merci confirme da minimiser makamunga na lobby esinga naza obligé au salango poza mwana nga et puis so ekutu koleka wana ezali na obimisa pena ba mbongo na osalango et swinga na oki pasi to mona na lela ki la misima ya miso ndala do pensanga ma ya miso donc nazaki pena émotionné et puis début nango ba tout ce ko ba oka mo début ozwa ki idée otsa kiti na mutu ndeni wana sko nazonga na école primaire Nandeni nazonga na école primaire parce que na école primaire ba notsa biso bilo na mutu boyitsa bafuka misio so tamso zo déranger bidel la fundi yo to combien na bafa bafuka misio pas mettre ba ti tamso sac mo na mutu quelques minutes après télémi et zo faire partie na punition. Ah ouais. OK. Na fukami na zongsi pena ko fiolo mide na école primaire. Zongsi pena zongi. Olobi? Na comprendre que on peut tenga pourquoi kiti message na mosko yango. Message na yango. Et on a appelé ça merci na vie na papa Rolls Tungle. Na bien que mon grand frère chéri. Il y a nanga mais il y a maman Mosusu. Mon grand frère dit notre mère. Il y a papa Rolls na PC Bambote. Il y a Jimmy Bitumba na PC Bambote. Maître Rod Chongo le juriste na PC Bambote. Il y a Christian Mukutsi na PC Bambote. On a ce que ça équipe il y a mort nanga. Batbati sanga ba bia ngomba. Surtout beti to lito pour la ba PC nga bia mort ya ngomba. Ton ayebe ko firo mida ko kaite. La buzz karabi. Te bezte. Bez poani. Ba ça la buzz na vita.
Non, mais on ne sait pas. Parce que si tu le dis pas, on ne va pas savoir. Ah oui. Donc, je pense regarde un truc je pense qu'il faut comprendre un message. Voilà, on n'a pas il y a Kofukama, dans une école primaire. On a ce qu'on a la mousse Hermo, Madame Elombe, na compatir na famille. Pour y a qui mingi na bana primaire, hein. Puis à son nom, Madame Elombe. Tu comprends la primaire, peine sur toutes les bamema va quitter. La plupart. Ngai kutu na banome mauti na ndako. Ponga na mobulu fort, mais on se quoi banome misanga liboka pilipili. Balibo kana mikia ba pilipili wa. Tu obela mutu. Soko tebe 5 minutes. Soki ya bete batu, pour mère na biso para mtanko. Azo beta batu ka pembe no po kitisa te. Mais monga mutanko na zakabina na kitisi bila la grand pour je peux comprendre. À l'école, je sais pas. Qu'est-ce que école à lelo? Et comment na lix? École na biso kala et ça comme une vraie école. École na tanga to mema ba kitite. Bon peut-être yo tanga na école ezaki moi un peu stable makasi ke yangai. Nga tanga na école ba million te. Te zape ba million te mais to mema ngote. Nga tanga na Saint-Georges to mema. On a ce que toi na Messie Sadi. Ba na Saint-Georges ko to ba otala ba c'est qui forme c'est Sadi. Tondo embelente bomoko Messie Sadi azana kandate akobeta akoseka azana kandate. No ya zakazo beta oseka. Donc c'est un peu ça. Toko tali solo ya boy yo bomi internet di solo boy. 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 Koffi Olomide, les mythes. Di solo ya boy. Yo bengi chef d'orchestre. Batu. Na oyo bino bolingaki aya. Oyo non. Oyo kwa lingaki aya. Bagine soki moyen zali suka koya. Mutasala asupa na bino to bobi bango balobi patron na ye azalaki. Donc bango ba ba boy quoi. Na patron na ye pas azalaki boy. C'est quoi ce truc en fait? Avant de répondre à la question na yo banzembo mona seli Koffi Olomide. Une très belle chanson. Na côté l'on peut studio. Yo côté studio. Na mngoni. Kao na yo. Biloba. Na voka na yo ko. Na landota. Oyo ba voix féminine. Ouais. Kombo na yo mopao Koffi. Babenga yo le rambo Koffi. Kombo na yo mopao. Kombo na yo le rambo. Kombo na yo le mite. Koffi. Babenga yo mopao. Babengi yo légende. Babenga yo mopao Koffi. Babenga yo mobala mamasi Koffi. Babenga yo pe légende Koffi. Kongwe benga yo ambassadeur Koffi. Kombo na yo mopao. Kombo na yo le rambo. Kombo na yo le quadra Koffi. Nzembo skezo kanga diske mikolo yango. Nzembo bato église yo comme ça on m'a. Nzembo ko beta ko le diske waze kwa beta. Okomi na waze. Beta. Okomi na waze. Beta. Na lobby. Beta. Okomi waze. Beta. Okomi na vie kuna ndenge. Moni nzembo. Papa. J'ai même ma main à couper. So nzembo beti ko le diske waze kwa te okatinga loboko. Okomi na obeti sangai journaliste na plateau. Kati tsa tembe na ti o lokwa représenter waze kwa beta. Yo na bomo lelo. Oni yo na bomo ngambo. Bon, to kekana kama na parano lelo tisu ka émission. O sa crise. Moni ti ndongo lobi kama mba kiboyi. Olobi chef d'orchestre bat. Azaki boyi na mutu ba bengaki boyi. Bo siko nga lobi boyi. Toke ne siko toke na malemba. Donc appelle lelo na ko loba Koffi aza boyi papa mba. Tolobi? Koffi azaki boyi papa mba. Parce que Koffi a bêta na vivre la musique ata. Contrairement Koffi a des petits à Papa Wemba. Obi apport ya Koffi Olomide na disque à Papa Wemba. Papa Wemba tango basali dislocation à lisanga na bango orchestre basalaka. Papa Wemba longwe a komi na mbara de choix ya kobimisa banzembo. Abenga Koffi Olomide les Rambo est-ce que zande ni omoni nde na zaboye na zana problème moko to kabwena baninga mais fona bimisa disque na prouver bango ke nga na zanga quoi
premier nzembo je dis ya yambo nzembo oh papa Wemba risque na carrière musicale na parce que ba français balobaka tout début est difficile mais début ya papa Wemba ezala difficile te pour confirmer d'apesa ye nzembo oyo esala succès zoluka bata vivre la musique na problème mais okomi kuna pe à son nom papa Wemba molimo na dérangeant côté bato na déranger fait beaucoup le thé molimo fait beaucoup les inconscients donc ngo papa Wemba donc ceux qui confient ça été papa Wemba ça succès confirme d'apesa papa Wemba nzembo belé mais papa Wemba a combien la confie nzembo te oui ah mais c'est que vérité et ça quand on tozonga na mambo kiboyi na tika na mambo wana mususu wana ngo ba dokotisa wana tozonga mambo kiboyi donc yo sikoyo patron ya mutu oyo yebi ke faut basenga permission mais yo préféré que parce que mutu wana lekai pa na yo yangwana il faut tu as tout le droit qu'en fait de yo posa boy ngapi na boy mutu za boy taza d'accord ngapi na boy boy signifie travailler kaka si ko nous autres on ndenga boy te na obenga on sona ngala poto ba bantu pomba bana mindele musu bazala awa babulaka ye on dit aza danger parce que pona la tsabango tega zakane le côté on a benga na munoko na biso bana on bana bazala bakansaka nani aza danger Falit babulaka ce aza danger akomondi ndenge ye a prétendre azali oyebi nze moko ya Dido Yogo il y a pas de saut métier, il y a que de sauter gens. Tu connais ça? Donc tu dois y faire un métier. Ah, donc travailleur na yo ou asala na ndako na yo asala na nini na azo bongisa to tia lokwa ki boy to tia lokola muto azo sa elo ménage et fait quoi? So qui atangela ngote azabe na boy. Ah, il faut atangela ngo poza boy yo sko tangela nini yo ndo za wana ngai tangela nini poza boy donc ngande na za boy na tangela menuiserie donc nde na yeko koma parvenu na makambo koma communicateur et artiste Koffi Olomide du coup na komi boy. Mais pourquoi tu oses en pleurs wana? Non, on rigole pas. Maladie sûr que c'est normal pour nga mona mi pesi ku tu passes. Parce que ba to belé ba leka na ba étape wana parce que pour toi tu te dis l'entrepreneuriat ça n'existe pas quoi en fait. Ozo même on en français. Pourtant on ba l'entrepreneuriat, ozo comme son dé qui boy ça bien. Des leaks boy. Oh non mais boya koko mané. Le lo so to bêtise c'est le 15 ans to bi président Félix Angoza président ba lapidé on en dit là. Il y a tout un début, on commence par quelque part. Bon président Félix Azara boy non ya nani po aya comme président. Exemple ozo c'est ça boy. Pas ça sala wana liboso zaki wapi. Te ça histoire. Histoire. Te ça histoire. Histoire. Yo sûr que moi na papa Tshisekedi. A go sala makambo baloba wana. Père Nazala camarade Mobutu. Vrai ou faux? Et bon soir na poto oyebi kombe batelenga na bazaba na ya ba telengana. Ah c'est ba papa na bango bazalaki ba s'actualiser kité. Au papa Tshisekedi abando zalaka na actualisation ti azala peka na pouvoir te. Yango moni amuya mayo bien. Mwana na lelo a hérité. On a bongisango. Au changer ba forme. Ouais. Dès pour changer ba phase. Non, changer ba phase. Na bongami siko ba pona loba no siko lo mo eko shoko. On allait un peu déjà bien. Yokanga. Nani deuxième première dame na bino pe boy maman na bino bobenga boy abali boy toke na usko bon so yo nesko lobi wana obulesko koshoka ndengo te kasi on a laissé vous de voir version ni parce que en fait le truc on est choqué non le truc c'est que en fait bozo soit moi bozo changer moi eloko moko boeza na okutu eloko moko tokoba no na uti ko expliquer nini na uti ko expliquer nini de un mutu o azo sala musala o atangela te nde aza boyi ndeti ngai exemple na sala menuiserie mais na koma communicateur du coup naza boyi po naza parvenir na cop mo boyi parce que mama si aza boyi te ndeni tunanga parce que mama si atangela musique na inas atangela musique na te mais bato ba tala biso ba comprendre na ko sate mama si atangela te yokana no mama si atangela musique na inas vrai ou faux mama si musalo asala aza parvenir te aza kuya te odi inas eza institut o e formaka ba artiste mama si ko atanga kuna na Congo yo bule mama si nga yemba wana abana na douche te mama si sa chanteuse de ya douche te
Mama ça chanteuse ya ba parents ne ba foutele minerval pour que ne koye kola comment bien chanter. Mais l'accent comment bien parler t'es pas on a comme ni la presse tout le monde elle parle bien. Elle parle bien. Mais elle parle pas. Mama si elle parle français, le rôle la française. Peut-être aux gens chanter peut-être aux gens chanter. Il y a mon maman si na boss yo kan expliquer yo olobi te chance za ngolu comment on place confiance mi de ba so na sinde za grâce pardon pour na bino pour na batuni so na yo mais eza ngolu et c'est quoi omoni chef de l'état na moi si ne place ba solo la eza ngolu siko na ebisa onini na expliquer yo place so e comme ngolu. Au moment où Kofi Olomide Lobaka, la deuxième première dame de la République, bah tout le temps, souba comprendre, on m'a bé, n'est jazz pas, on comprendre, on m'a bé. Mais n'expliquer, on a plateau, azonga penazong, ça, on a raison. Au moment ambassadeur, aza équivalent à chef de l'État, vrai ou faux? Ambassadeur, aza chef de l'État, n'amboko bâti, vrai ou faux? Prévane, si on a un problème, ah, en France, au qui man ambassade, il y a un des représentés nini, Congo, vrai ou faux? Ce qu'on confie l'idée aza ambassadeur, il y a département, il y a culture. Ça veut dire, Fachi, il y a culture. Il y a République démocratique du Congo, c'est l'artiste confie l'idée. Ce que moi, si y a équivalent à un chef de l'État, ou aza chef de l'État, n'a payé au bâtiment. Moi, si non, première dame. Il fait quoi dans la culture? C'est l'ambassadeur de la culture? C'est ça, la nini. Ah, maman. À part qu'on y maman. Maman. Kovanda na bawaze kwa ndezo comme ça mita mabebo. Expliquer nga. Tozo sana nko. Nga yo expliquer nga. Te wana sko comment ça mamnanko. Mais réponds. Te wana comment ça mamnanko. Oui bena soki na s'asseoir awa. Oui bena soki na s'asseoir awa. Pour na personne lix ya ko répondre na mamozo tu nanga oyo za conscience ke oyebi. En tout cas katanga mutu. So na répondre na makambo oyo yebi katanga mutu. Et pour exactement. Et ça kwa ndeto fa na yo oyebi ke 2 fois 2 à 4. Mozo tu nangai loba nanga ngona opena segeza 4 te en tout cas oyebi te po oyebi te yango te oyebi en tout cas beno oyebi ozoyebi te yango répondre te donc ngana fanda awa n'expliquer yo confirme des ambassadeurs ndenge nini donc ba pesa ka titre ambassadeur ya culture pas chef de l'état monate nini te asala kanini musala ya ambassadeur ya culture zanini kasi on azotunuti c'est pourquoi je te dis asala kanini et lo konwe sala kanini et ça le kozo tunanga ambassadeur na biso na Congo sala kanini nakoti na pete abstention ya ba passeport tozo babazo ba ministre ba passeport mutaba na Europe azu passeport en France tozo amona ambassadeur wana et alors c'est lui qui fait si on revend olobi c'est lui qui fait yende a salaka mais on les 80 yet siko yesiko kofi na culture wana eloni les 80 yena ambassadeur o ba pesa ye wana omoni yo excusez nga na choqué okomo sa makambo to okomo raisonner le roi ba Jaël tika bongo te tika bongo na permettre oti mona comme bungo na bulo centralina siko sama mnankoko arrête tes bêtises arrête s'il te plaît moi na bulo ben maniqué arrête siko sama mnankoko non ça m'a mnankoko siko ongo mi comme ça maniqué poni ozalaka moi si mo oza intelligente mibali belé tant ba vanda ba otala Fiona balaye les trois là sont intelligentes non batune so tangi bako baza ba intelligente mais baza ba ignorante so ba so lobi ignorante c'est autre chose si yo ça yango te pourquoi zo ngomi kotsa na saki na bango donc ça veut dire yondo zaboye oza na ko be en terme mine c'est que yondo zaboye oza miniature ya Jaël na maniké on s'appelle nango soit maniqué au nom de Jésus Teloba men. Soit Jaël au nom de Jésus. Soit Karine T. La baronne. Soit Lisa au nom de Jésus. Soit Charlie Prince au nom de Jésus. Pour n'autant qu'il y ait pas de bateau hypothèque. Soit Charlie Prince au nom de Jésus. Pour Charlie Prince non, il y a hypothèque pas botamment. Soit Janvier au nom de Jésus. Amen. Donc non loba T. Ambassadeur Moussa Nizaka nini po yebi osa makamnanko mwana musala si le mama siaza mwana musala te po atangela musalo asalaka du coup Koffi Olomide alingaka premièrement
Moi, si oyo ya ko vivre na ye, azala premièrement intelligente. Deuxièmement. Pardon. Ouais. On va aller doucement. Merci. Na ye mi place au simba. Réponse nango eza. Moi si oyo akozala kana ye. Po azara non na moi cité. Na lobi tant nazoloba akozala kana ye. Je parle de Koffi Olomide oyo azo raisonner. Koffi Olomide moko boy azo raisonner avant akoma na mamasi. Ndenge raisonnement nezalaki po azo mamasi. Ba capacité o atalaki na mamasi ndesengaki ye aborder ye akomisa ye Madame Olomide, la deuxième première dame de la République démocratique du Congo. Il y a président Fachi Béton. Loba Béton. Yo boudé Fachi. Moi ma bé. Oso comprendre. Donc ça veut dire mamasi Olomide azana intelligente. Fachi Béton te hein. Ngai na ndima interne yo. Fachi Béton te hein. Boy pe ko ndima oyanga. Zonga Congo batala yo. Mamasi azana intelligente. Mamasi azana na éloquence. Mamasi azana terme mona linga mingi. Mamasi azana ça dit mam ilo mona ina lobe. Ba femme de nuit. Mamasi azana nia fantasme. Na otangela ba capacité. Na otangela ba capacité. Oh mamasi azana ngo oazo mérité kozala femme légitime, il y a légende, il y a musique, il y a Afrique, le loi comme un mythe. Il fanatisme. Mamasi. On se comprend. Donc ça veut dire mamasi aza un peu particulier. Na baboy. Ça veut dire yaza boyité. Il y a la chanteuse, il y a quartier latin. Après, capacité na ye. On l'a dit? Abane ko sala toté. Te yaza qui chanteuse un peu à côté. Ah donc tout monde déjà banda qui déjà banda déjà ko tromper mère ali a déjà avant pour chango à côté. Te wana kutu wana siko yoko mo manga na wana siko yoko manga te. Yozo lingo ça est pourquoi parce qu'azala ki bongo akomi lelo femme. Donc azala ki boyi akomi madame. Siko pour la réponse na yo mama si azala boyité. Mama si azala chanteuse ya quartier latin nde lelo akoma madame Olomide. Mais ça chanter ça ils a zo sala te. Olobi ba chanter bazo sala. Yebi sanga boy. Na pesa yo cas particulier ya mama chi ça veut dire exception pour la règle géniale sur exception là. Yo parce que exception ya port ya mama si na quartier latin. Nani dans le cas na quartier latin a sala album. Dans la mission tout ba le cas na quartier latin. Na sala album. C'est quoi album on a sala quand? Na zo tout na quand on na ya sala. Donc, pour ça, nous avons pour ça, nous avons satisfaire quand oise quoi. Tema bolene lobby, ozu coupage. Pour ça, nous avons ACP là. Na ACP là, t'es na combo na isu. Pour ça, m'ram nanko. Donc, ça veut dire, Koffi Olomide, a béni ça qui, boy na Feli Taizon, na anniversaire ya quartier là. Ça veut dire, 39e anniversaire, y a entreprise où fouta. Mais boy, pas comme boy, parce que naza côté mon beba au fouta. Parce que maintenant, avancé. Nazo avancé na okoma wana. A béni si, ex-boy na ye, soka ko prendre part na anniversaire ya entreprise o futa bango. Mais si ko eloko ezo étonné, ça veut dire ezo comme étonnant. Boy, azo sa patron, a sengele pa ex-boy na ye so ye boy ya ko anniversaire. Parce que ex-boy wana akoma ko sala pa mutu mususu akoma pe na ndaku na ye do asala kakuna do ava bima. Il faut bosenga pa patron na ye pour nazaka su boy na ote. Vrai ou faux azaka boy. Kasi on a le bit ton parce qu'on a choqué la personne pacifique yo lingi sko to beba na émission to beba que fallait il là ça na mise en disponibilité ya nan alo bango yemo ko tu na ya nan ndo ça dit yo venez ofandi assemblée na assemblée quoi kasi ngapela na beta bino ba kipa na o sabena lo olobi na ebite yo o saka wario olobi kanini oh na ko lo bango e bola saka wario ele ba ba koma lo ba lo ko Koffi est vraiment comment bebi se musele te bika kipande bilo bolo bango to bolo kute babiso lo bani babiso to lo bani bolo bango to lo bani loko bosiko na bible biso lo baka neti biso to lo baka neti na bible na lobi neti na bible ça n'a rien à voir na oyo kanisa eko sangana siko mobondo bon nani ata sikoyo po na peso pasi oyebi ke président Fachi on dirait basala organisation moko basala ministère mo ya baboyi ça veut dire bato tout bazala ba extravagant na ba na choqué
Yo, non, pas ça passe dans le journal. Là. Bah, c'est association, bah, ni ça ni. Tout ça qui n'a pas calme. Mais au poste de combinaison, ma mananko. Ce qu'on a, ça ma mananko. Président Fati, bah, s'organiser na maman Judith Soumino, na gouvernement Mobimba. Bah, ça la ministère Mobo et bando s'occuper car ba boy. Comme on a ba opé sangweza aboiko. Aboiko signifie association des boys au Congo. Si comme baboy ni banaka. Donc ils allaient côté baptiste donc baboy baboy basa banda ku baate. Quand baptiste Neti lobby. Oui, il confirme l'idée à côté d'un retard. Pour ba kende réunion pour ba partenaire. Il y a ministère wana et zala ba patron ou ba futara ba travailleur. Parce qu'on fait faire partie dans on appelle partenaire. Qu'on fait lobby à l'état. Et quand on se retrouve pena ba o pe ba comme pe ba patron pe ba on appelle partenaire parce que ba on peut bazan ba boy. Si on connaît ça nini tellement zala ka boy attends comme millionnaire il faut qu'on ait un salaire à 3000 francs les obima pour respecter mibe kwa mboka wana ce que comme tema be kasit comment ça ce comme na kanai pour ça ce que batami tema be parce que aboyiko tunanga ba ozanga nini ba ozanga logo parce que dernièrement na moi Bozar a créé bango logo aboyiko association des boys au Congo parce que partenaire nango phare eza Koffi Olomide donc ça dit ba Sam Chintu ba Feli Tyson ba de longues jambes yo peut voilà ba tout ba les kana quartier latin hein donc ça dit donc eza ele au mot eza ka ya Koffi Olomide déjà Koffi Olomide te na lobi même ata o ba les cap na maison mère et pas le roi d'Aforé même ata o ba les cap pas Inonsbi même ata o ba les cap pas Fabrigas Pomba même ata o ba les cap pas faire Gola bazaka kuna kati donc Rizé à Gola il va gagner comme ça Pombo qui dit fati grand chanteur Rizé à Gola you know piso crise o bi mapena ma emiso donc ba wata baza ba na kati association olobi wata na baza na kati association azala pe boya wera bango tout bazali muto ka travailler pas mutu aza kuna vous êtes wa moi mabe ce qu'on fait rigola ba on dirait disciplinaire na bango siko fait rigola yesko source na outil na wenge 4x4 pour exemple des tapis ce que muto kaka a une organisation na te Koffi pour yazala boya mutu te aza ya papa na nini Koffi abeta na vivre la musique te a boya papa ndé Koffi mi dazaka pire petit papa yemba akomelaka papa yemba banzembo ma pipo yo na quartier la toza Koffi abeta na vivre là hein ozana na quartier la ngai ngala za communicateur ya quartier latin défenseur ya quartier latin c'est quoi ça communicateur défenseur c'est quoi continue à arranger baboy ndeni ya ba chanteur kasi ndeto zaboye na ba merveille rambo na organisation na ba kozanga te ba bakali ba killer bango tuba na misala neti misala nga killer fa ilala ndela po ngala na ba dozula killer te po ya saka kilo tselo ngwa suisa yaka killer ngana ba dozula te iyo moko yaka kazwaka c'est que 3000 francs il y a francs congolais il y a 3000 francs il y a euro eza na titre moko ya symbole eza 3000 francs congolais eza symbole soko zaka na poto bana no ba ndozwa kuna eza symbolique donc migenie mape il faut a yeba ko kendo kotsa kombo a kende ko s'affiler ba boy na ye ba boy ne lokoza banani ko saka na ngati ne blague pas avec moi ne blague pas avec moi et regarde-moi ça n'importe quoi Mige papa ngali n'importe quoi nazolo bat mige papa ngali keno komisa komba baboy na yo sko yo ebinani yango azaki boy ya mige awa ofa ke komisa tanga kombo oya salaki boy ya mige to oaza boy ya mige te kasi oaza ba musupe bazalaki ti kasi ngali natanga oaza ayo ngikanga il faut t'avouer ta moitié pardonner
Limbi sama na kombo na Yesu. Na longo te na kezwa. Guilain. Mukona longo na kezwa. Guilain, ça comme on a liste hein. Ata Guilain pe azana. Donc moi to kezwa 3000 francs ne te bizana. Te ezo ki pete wa longo to azali. Mutu tuka wa azali beneti yo. Ogo dozo pe 6000 po yo za mina boy actuel. Na miss da moi azala avant yo. Baloba ya uta pe pa miki. Non. Dieu pe pa ndo sa salaire. Non. Na otanga te, yo na otanga yi. Kasi yo banga batu. Na otanga te. Otanga ba kombo, otanga koma ba fania ba fer, otanga ba kombo. Siko wana ndo bango, mono bangi. Oyebi kana saka mukongo me er mona koma muluba. O banga pe. Oyebi kana saka mukongo er mona koma muluba. Sepe ngo bangi. Na lobi oyebi kana saka mukongo er mona koma muluba. Tu nanga pourquoi? Na otanga to. Na otanga to. Tanga to. Ntena sepende po bangi. Na bangi na yeko pota kombo na yebi ko bangi yo mto tangi ba kombo tangi ba kombo ba te bela o bangi te ya yo bangi on ira na tangi po bo bimana yeke bo repêcher na ko gi bo inzela moko. Ouais, dis-moi tout comme na biso na suka qu'est-ce qu'il y a tu as raconté de beau, qu'est-ce que tu fais, tes projets, qu'est-ce que tu comptes faire? Betinga na plateau, oza quand même na projet. Na yebi oza na projet. Ouais, na projet. Beti ba projet dans nango, ba projet muso eza ba projet surprise. Quand on parle déjà surprise, eza yakoloba boina TVT mais ba oza circuit ta ba mona. Et puis ba opesa nga raison pour nani na bombaki. Projet beti ya ba bongo. Et puis si je veux parler ba souhait. Ngasko souhait na ngezaka un jour. So na tiki musalo. Musala ndeti ya ko défendre l'artiste et musicien. Ya ko zala défendre artiste musicien, pas des artistes. Pardon, ya ko défendre artiste et musicien. Okay, bon, na lobi ba artiste et musicien pour nini? Pour ça pluriel. Mama sina ko felo mi de baza date. Te moko. Te baza de. Que personne ne sait pas ce que Dieu a uni. Na lobi boy. Baza mwasta mobali. Na choqué ce que maele na wana bula yo tanga. 1 + 1 = 2 na bolingo. Mais la musique 1 + 1 = 2. Donc baza de. Donc ça dit, on a choqué hein. Tu nous as choqué là. Ah merci. Merci pour comprendre. Pour mutu so abandi calme ça comprendre. Pour 1 + 1 ezalaka 2 na bolingo. Mais na musala 1 + 1 ezalaka 1 + 1 ezalaka 1 na bolingo. Mais na musala 1 + 1 ezalaka pena 2. Ça dit deux bateau ba réfléchir différemment. Répondre yo okoma yo aluka moi c'est akufe mobali. Banda tu ando solo na yo obege raté. Ozo mali ku. Non parce que nazo balingala parce que na balingala. Parce que na balingala là je cherche les mots. Gila na kozo likala wana te. Ah tapio. Yo mom toza liku mangati. Tapio zo bomba. Non, parce que ça, na lobano, et ça, là, c'est sous débat. Moi, je voulais parler de toi. Tu comprends? Ce qui a sisi makambo. Pour rebondir, sous-suna, et l'eau, morote aussitôt les qui déjà. Son a sisi makambo. Oui, voilà. Calcul l'anglais, ça rappelle un sou qu'on a comme un pasteur. On a eu mon de quelqu'un. Non, comme un pasteur. Nazardana vocation Nzambe. Ngani nazabu, kanga data lelo. Émission tout salut. Yonde okoma koyebisa batu ke alobango wao ngana oza grand pasteur na monde na otomisa basala ba États-Unis ya ba Canada na okumisa lokumu Nzambe. On blague pas avec Dieu hein. Olobi on blague pas avec Dieu d'habitude ngana lingana Nzambe makasi et puis nga abotami na famille ya mama oyo pona Nzambe blagité biso chez biso tonto okola so ke église to melatité so des prêté au damete donc mère nanga zalaka strict kutu makasi te na makamususu mena mama Nzambe asala ba aventure te donc ngande na zaboué ba prophétiser langa de belé ba pasteur minene belé na ba prophète qu'après makambo na za grand pasteur homme de Dieu makasi na autour de sa stade na sa ba danger Kotela penga bana oya. Parce que Koffi Olomide asalisa nga stage à Bonzambe. Na sens nini? Parce que tobenga Koffi Olomide déjà Nzambe. Nzambe ya musique ya Afrique. Et puis Amérique rango. Parce que ba totam susu ba comprendre nga mabe. Mabi comment zo benga être humain Nzambe? Vrai ou faux toza ba petit. Vrai ou faux?
Donc je pense que besoin ici vrai, tout ça va pétiner. Lobby, tout ça est l'ensemble. Puis bat ba kanga mission là. Bon le baye azam mystique. Pour ebele ba na ba plateau so ba tunye après oh ça ni te na comme député. Te na comme président. Te na comme songolo to pakala. Ngasko na comme mwana musala nzambe. Na bongo li sabatu mitema. Amen. Oh. Alors, des dédicaces, on est à la fin. Tu as des dédicaces? Les dédicaces, na kosa ngote, na la liste à repêchage. Ba repêcher na cour à dédicaces. Il n'y a pas de problème, na kabelo plateau. Kabelo plateau. En tout cas, merci Nzamba Pambola yo. Na pesi na mbote, na polingo to kitoko petai. Na bi gazola ndanga polingo to kitoko petai. Na pesi mbote na Arlette Yeta. A Otalanga, na pesi mbote na ya Christophe Kazadi. Grand frère nanga, ya Tuturo ba mwana mère. Il y a Sandra Kazadi, ça c'est Asuka, dernière cartouche. Na pesi bambote, puis na pesi mbote na Mishungadi. Bambote bele, na pesi mbote na Mike Makuta, Love. Et puis merci na les boss, les patrons Alita Chamala. Liboso mai na sima mai. Boss Alita Chamala. Na pesi bambote bele les boss Alita Chamala. Puis na pesi mbote na Mama Wiva. On a zalaki jour wana à offrir en tout cas Mama Riva ça me va droit au cœur et puis si atalanga parce que l'émission na loba ba insanité en tout cas merci et puis na pesi mbote na Timmerman Kambo ya na Lyon Mr nanga Tim Kambo na pesi mbote na mon président Christian Mokutia trésor public ya Mama Judith Naba a autour à Paris à salé 9 jours na hôtel Marriott ko coïncidence e comme senga to benga ke marionnette en Zambie à ce qu'on logé dans l'hôtel Marriott 2200 € par jour. À vérifier. Et quand on a Louis Vuitton en face, il y a Jimmy Winston. Tout ça là, et puis, on a fait Simbote. Na ya Willy Mouché Nicoda Congo. Dès dans le bar d'habitude, bah, changer de drapeau Mboka. Mais bah, changer code de Jamata régime koi. On a vu nanga. On a fait Simbote na ya Laurent Sokoko. Patron de Angola. On a fait Simbote na Mbeta Touba Moutandu de Lix. Mbote na Gentika Songo Bourgeois plan B. Ça veut dire ça la plan B terrasse, soit ça li plan B water. Dès que tu mets l'alcool, tu atténuer en haut, na maï. Et puis, il y a Jean Bedel de Paris, papa Mindele Père Abba Isaac. Merci à Serge Mboumina. On a grand frère dans la propre. Serge Mboumina, Somba Teka Mokili Mobimba. Il y a Amadebo. Et puis, merci à Yashimba Lulungi en Allemagne. Merci à papa Vicky Bokoul, na Belgique. Merci à Yadoudou Mako, le métro sexy, na Ney Plaisance. Merci à Yadouglas et Sitou. Patron espace hippodrome na Mbidza Pompage. Merci aussi na maître Toussaint Sitou Konde, moninga ya honorable Jacques Chabani, ministre na biso ya intérieur. Et puis merci à Aldo Sitou, merci à Coco Tamba les banquets, wana koti Orléans, venanga Coco Tamba les banquets. Na pesi ba mbote belé na ya Jacques Kawele na Orléans, mbote na ya Newman na Orléans et puis Cantebron, les plus jeunes producteurs de Schengen. Cantebron, aza on de basali collaboration, il y a anniversaire 39e anniversaire l'artiste Koffi Olomide et puis Cédric Mouya depuis Orléans. Merci à Diama de Bokassa l'artiste, Papouche Idriss Papouche, Yama Yoyo, merci aussi à Ya Benoît Ngouba. Moninga ya foule loki sous chinois noir. Na pesi be moté na bébé Chico mannequin Château Rouge depuis Château. Aza na prison mais na obwakaye. Na benga ngona vie reconnaissance. Avant cachot mais na oboke libanga nazaka reconnaissant à faux. Mais c'est une bonne et puis merci Nayo de m'avoir invité reconnaissance en cas yango merci pena na robengi sanga na yebi que ça première fois na leka a mais ça dernière fois té nzambe so prêter biso ba vie parce que oula la oula moueza bitite nzambe so permettre souffle de vie pour revenir les sous awa pourquoi pas ko kumisa artiste Koffi Olomide to ko promouvoir ba œuvre artiste on a commission et puis voilà after concert mais C29 na Evry Couronne na les arènes to ya ebele to fêter 39e anniversaire ya quartier latin et puis le 13 décembre total ici nzela ya Genève pour to nobet à Genève Arena on a ce que ça concert exclusivité mamasi na mamasi to ya di première chanson Tina Suka ya suprématie. Les mamans c'est mis dans ma minère. Tout ce qu'on quand on a exclusivité en face boy et ça la bien. En tout cas, bien des bonnes choses. Moi aussi je dirais merci. Pareil. Merci beaucoup parce que tu m'as honoré. Pareil. Tu m'as dit oui.
Et tu es venu. Merci. On fera un after concert et on verra ce que ça va donner après. Le plaisir est partagé. En tout cas, je vous dis merci beaucoup. Merci à mon président Miguenyema sur la vérité. À mon patron. Merci. Hein? À mon patron. Président, patron, yénio surtout. Mais vous êtes conscient que le boy naïe. Nandimi. Merci. Nandimi. Siko, elo mo ya. Pourquoi ma boyni? Na maman te. Voilà une justification. Émission Silit. Yone muto mema o meminga na émission o ganga ngana ganga na émission. Donc, je dis merci beaucoup à mon patron, hein? Ouais. À mon président. Je suis ton boy. Oui, je suis ton boy, Miguenyema. Sur la vérité. Je dis merci à Guy. Alta, ozomona mambango, hein? En tout cas, merci beaucoup à la régie. Merci Ariston Bonda. Et à vous, merci, likez. Bon, moi, donc, ne m'en tenez pas rigueur, parce que vous voyez comment Ameminga Likolo. Alors, merci beaucoup, likez, partagez, commentez. Et on est ensemble. C'est solo la vérité. Bisous, je vous aime beaucoup. Boy. Solo la vérité chante enfant, toute la foule suit son essor. La vérité en écho résonne, avec Miguenyema tout se donne. Give me luck, sweet, treat me sweet. Give me life that flows like a river. Imaginez que vous possédiez une part du rêve américain. Une maison au Texas où le soleil brille et où les opportunités abondent. Chez Dispensation Investment Group, nous pensons que tout le monde mérite une chance de faire de ce rêve une réalité. C'est pourquoi nous proposons des plans de paiement flexibles allant jusqu'à 30 ans, rendant l'accession à la propriété plus accessible que jamais. Chez Dispensation Investment Group, vous investissez dans un bien immobilier et rejoignez une communauté dynamique de personnes motivées, d'entrepreneurs et de coachs experts du monde entier. Avec notre politique, pas d'exigence de score de crédit, nous croyons que tout le monde mérite une chance de posséder la propriété de ses rêves. Contactez-nous dès aujourd'hui pour en savoir plus. Dispensation Investment Group. Accédez à votre rêve américain. Dispensation Investment Group. Dispensation Investment Group.